groupe Sinac, conférence de presse ya la serre façon elekeleli mpo nga mo lokuta mabe te toya bato heure moko mpe motu na kati ya motu bobangi ezalaka. Nazalaki vraiment na bobangi par rapport ke bapreuve oyo alobaki akoyela alakisa nga bapreuve, vraiment eza te. Oyo nga namoni eza bapreuve, le contraire oyo alakisi nga eza nde bavisibilité na babese. Omoni na vie, soki otangi te, eza vraiment mpasi. Mosala oyo ya théâtre, Falon Bitoli, bino boza bato boye na masolo. Ntango bosala bemiso, bozoyambaka bacomédien, fo kolakisa bango ke monde eza monde ya bazoba te. Ove Masumu de Brenda aza zoba te, bamama Alinga, bamama Shako baa bazoba te. De ntango ozoya monde oyo na kati ya kichakenda, na kati yake bajosiki ya mokuta ya bienveni, bato ya karta yolo nde esalaka bapeti basala mwa bungalo oyo. Mais oyo eza important, namoni nango eloko ya malonga te. Mais par rapport kutu nga moko nazalaki surpris, nga moko nazalaki surpris par rapport à bapreuve namoni na conférence de presse ya Sinac lelo. Bapreuve nga namoni Abi bino baacteur ya Sinac bolelaka trop, place ya kovanda eza te, mais président ozwa ba 100 000 ya bacontrat, bafilme, ba 6 000, tout ça, tout ça. Te, wana eza bese, wana eza bese. Eza na terre moko te ya Sina. Talaka nga Lola Moshene nde na boye nanga na momi na balifanto mpenza na ndenge akeshingaki bapeti badama chaque jour. Wana eza baleçon di biso na Sina. Twaka na bawami Miguel, le goût de vivre, twaka na bakukunyungu mwaka El Chato de Kimbanseke, tozalaka na baya Willi Moshene, tozalaka na bamama Emily Ali Sumai. Biso Sina tobeta world. Omoni bafrançais baloba: "On tape les pierres dans ma fruit qui m'a mire." Donc babambaka libanga kaka na mbuma oyo etela. Et puis eloko oyo ezosala Petrus, omoni bafrançais baloba lisusu: "Si les enfants de poulet est rassasié dans la marmite, c'est que ma maman est dans les dents." Omoni la petite, eloko ezosala ye, aza na mwa bato oyo bazo intoxiquer te o na baartiste comédien mpe baza na kati ya makambo yango. Na kongo ya te, petit tyanga mika te na ngai na dameto wana. C'est que vous vous reprochez de quelque chose, que vous avez pas problème mpe na bandeko baartiste mosusu, soit vous avez problème te. Eza jalousie. Omoni baartiste comédien ebele lelo, ntango bamonaka président Caleb Tukebana na barange Rover, bazomona azolata kitoko, bazomoni ta neti basket président Caleb Tukebana beti lelo ya Adidas, esangani na t-shirt, esangani na casquette. Omona soki bacomédien mosusu, otala chaussure na mosusu etengama, otala rei ne rei mwa boya mabe. Soki otanga omona président Caleb aobeta barei bongo, esala mwa bantimambi. Mais oke motu fo oluka na bandenge na biso na monde na biso ya théâtre. Soki kutu mama Shako mabi pendu, bamama Shako, bamabi pendu, bato baleki yo, ba Ursile Peshanga, Black and Lie, bato baleki yo. Pour quand je parle de la personne qui est rassagée de toi, oyo ku basengaka bamambo bongo te. Bama bomengo, yo leki ma bomengo, yo leki mama Linga, ye leki mama Nzita, ye leki ma Nzita. Bato wana nini odéclare? Nous sommes au Congo. Soki kutu mutu, kutu individu oyo ayibi bacongolais nyonso 5 dollar, 5 dollar, lelo atambola na liberté. Ebongo sikoyo olingo yaka na baindusama boye, toyebaka nini tosala? Toa na Congo. Omoni lelo oyo petit alalaki aloti, petit alalaki aloti akanisi akomi ini edu. Petit alalaki aloti akanisi akomi ondenge mama pasa oyo ya film ya Nigeria, po asenga bato wana makasi. Petit ameka no korefo. Et puis petit atanga te, petit azoya na bapreuve ya bafiche. Ah, obike, il y a des bourriques. Omoni adouble na maternel anel kawawa etiatanga te. Yango omoni ngai so na bino aloba na oloba mwa mabe makasi, mais totikaka justice. Yo mpe je suis Caleb, yo mpe je suis Caleb. Olobi yango bongo, nabandela yango lisusu, ebimi na monoko. La petite a perdu des arguments. Vous savez, aujourd'hui, si les grands artistes de nous au Congo, on a fait de belles vidéos de témoignages pour notre président Caleb, hein? Et puis ce que j'ai retenu dans la conférence de presse de l'appétit, lui-même, lui-même, il a peur. Oui, il est peur. Parce que vous menacé. Non, on ne menace pas, c'est lui-même qui m'a menacé. Tuna nini? Omoni leloko mosusu, omoni mpenza vanda tro na seke banza kota suka ntoko. Yoyebi mpenza vanda. Na seke banza petit wana, botanga kombo wana, vanda na seke banza kota suka ntoko. Siko alinga créer eloko moko boye mpo bacréele bango pale. Balukaka mbongo bongo te. Motu mpo oluka mbongo na voie normale, ocomprendre? Fo oluka mbongo na voie. Mama Fobala, mama Fobala, age mabele wana, mabele wana eza mpona komelisaka. 40 ans bakatelako fufue. Bakatelako fufu nde? Bakatelako fufue, batielako na sanie, dasa 40 ans. yaya dansa 40. Donc ye tobinele dansa 40. Bande nayoki o bien te. Eh, bakatelaki fufu. Obi yaya. Nayoki nzembo bien te. Bakatelaki fufu eh, batikelaki yango eh. Dansa 40, 40, 40. Biso nyonso bana ndako, bana ndako. Bakatelaki fufu eh. Age ekeye. Oh, age ekei. Omoni mwana mwasi soki akomi okoma na ba age moko afanse azobala te, ekotisaka motema mabe. Motema mabe efutaka te. Il faut rectifier le cœur. Proclame que nga madame bienvenue Kutobana aza te. Non, eza zuwa te naoloba yango parce que na minute oyo moto akoya na Mami la Chatte aza te. Eh, Mami la Chatte aza ka première dame. Aotikala mpe ka première dame. Mokolo kaka bazwa mwasi mosusu officiellement abimisi na miso ya bato atie na kati ya ndako. Ah, c'est ça. En ce moment là nde toloba oui, aza madame eh, fulani. Donc na minute oyo donc aza bokilo na nga nga na mama kulutu abanda Caleb. Mama kuta Brian, mama kuta Royal, mama kuta Bibi. Donc nde eza wana odi nana là-bas, o soki nani là-bas. Donc naomona mutu moko te po Caleb na ndako na ye nga nakende na ndako na ye naliaka na mela natie makolo likolo ya mesa mwasi aza te mwasi aza te poso mwasi azali na kati ya ndako wana nakotia makolo likolo ya ndako ya Caleb te nakolia te nakosala n'importe quoi na kati ya ndako ya Caleb te nakota na cuisine na Caleb nalami nalie na meli parce que nayebi ke mwasi aza te. Donc baoyo nyonso baozela basali sila la queue lele soki ezalaka donc ala babala bino tya bino na ndako c'est bon. Nalobi oyo nyonso na oyo babatami en coulisse na baoyo basali ya la queue lele baozela batya bango na ndako boza na bino te parce que moko te baproclame que non aza mwasi ya Caleb, ce ne sont que des racontages. En tout cas je suis désolé, désolé, désolé quoi. Ah ben oui, hein, naloba te, naloba te, mais lelo nalobi. Trop c'est trop. Mais nalobi parce que j'en ai ras le bol. Ça me tape sur les nerfs, j'en ai ras le bol. Désolé quoi, désolé. Ok, mamie la chaise a les gars fin. Hey! Aujourd'hui, Dinana, on a là-bas parce que je la connais très bien. C'est une fille de ma taille, Azan de Kolam Congo, Azan Pangi, avec Pangi à mon nom. Donc, Dinana, n'a jamais commis ta carte, la Caleb, que non, Caleb a Nanda. C'est faux et archi faux. Dinana, aza parent, aza responsable, ana ndako, ana mobali. Mai ninga na pamba te. Hein? Ana mobali na ye. Donc, je trouve mal que vous, que non, Caleb. Bon, d'ailleurs, on perd le temps. Eloko eza te, eloko eza te. Toza très bien éduqué. Jemima, ofini olobi bavérité oyo eza na nzela oyo ezosengaki non Elise zonga na se ya makolo ya papa Caleb osola dans la niable oyo bayo osala. Parce que moi je trouve mal, je crois que c'est la première fois naleka ba YouTube, je passe pas naleka te. So naleki c'est parce que esalenga mpe bien te, nakoyoka likambo motuya boye eningisa nga motu. Alors quand je suis venu na ye nalobeli na ndenge ya bien, je peux pas insulter, nalobeli oyo mabe te, solo bazofinga du n'importe quoi, je l'ai pas fait parce que je suis très bien éduquée. Parce que Elise avait camarade penalty ya Dina, na même anniversaire. Mais ce qu'on a signé, apparemment, a fond des patrons. Voilà, en fait, là, ils ont makambo, parce que Jésus, vous savez, avec ses apôtres, l'un de leurs a trahi ça qui est kaka. Donc, ils ont makambo mokili, mais tozala bato, tozala motema bonya, bomama, tozala motema bomoto, tozala motema monene, toyeba kolimbisa, toyeba kolimbisa. Le pardon est une puissance qui libère. C'est ça que je peux dire. 200 $, c'est trop. Et puis, eza nango te, Elise. Eza te. Eza te. Il n'y en a pas. Eza te. Franchement, il n'y en a pas. Eza te. Au débrouiller mon 50 000 mbala moko boye, du coup boye oyo batia moto akonga na tension après Covid. Elise, aza moto ya théâtre, mwasi aza na théâtre. Eza te. Est-ce que boyi ke kala basala faut bazala bien? Alors mosala asala eza mpo akende bana na ye. Bana basala paire ya basket 2 semaines, paire ya basket moko 100 $, 150 $, 2 semaines. Oui, bana be bakuzi yango nde basakana bana mibali kaka baza bagarçon babebisi. Tu te rends compte? Na 2 semaines, 3 paires ya basket, ça fait 450 $ bana na chambre na 2 semaines. Alors asala mbongo mpona bana na ye, po abokola bana na ye. Akosala te keno montant moko akataka du coup parfois avwamisa motu moko. Et puis de l'argent oyo ozokata na likambo oyo ezangi motu na makolo, dis-toi que mbongo wana ntango ozwa yango, je te dis que osala yango eloko te, franchement. Voilà, dernier mot parce que tokomi na souche te, okoadresse yo poso olobi déjà adresse message moko na ye mpe na bato balongwa na groupe oyo babebisa mpe susu akomfa image ya président. Alors Élise, nakoloba na nga maman Déborah, ah, maman Déborah Benz, rendre son propre ya mami la chatte. Moi, la maman, moi je suis la troisième, elle vient juste après moi, c'est la quatrième de la famille. Nazolobela yo en tant que collègue na yo, nazolobela yo na kombo ya bateur nyonso ya Sina, omeka kozongisa motema nsima, s'il te plaît. Meka kozongisa motema nsima, komeka kosolola dans l'amiable po trouver compromis, parce que oza mwana ndako. Po soki ozongisi motema nsima, tokangi motema no libanda, yebaki obebisa carrière na yo. Motu moko ta olinga atravaille na yo na eloko oyo osali. Même bacomédien mosusu basoutenir ye déjà, non? Zongisa motema. En tout cas, je ne pense pas. Na likambo asali, en tout cas, je ne pense pas, parce que je peux encore voir. En fait, je vois, ils sont en live comme ça na moni wana konzi. Alors, mpona tu as dit mpona bato balongwa na groupe Sinap, mais bazokoloba, bazokoconfirme, oui, azalaka boye, azali kosali toujours image ya président. Bon, en fait, mpona bandeko ya groupe Sinap oyo balongwa, nga na oloba mosala oyo tozali, on est sorti du néant. Moi, je pas fait l'art, nayekola na maboko ya Sina, ya Caleb, ya beaucoup oyo balongwa mpe bayekoli mosala wana kati ya Sina. Je trouve mal moto alakisi yo koloba mbisi, moto alakisi yo mosala lelo ou après demain tu quittes et okenda koloba mabe sur ye. Eza malamu te, eza mabe kobebisa réputation ya groupe. Soki olongwe, longwa na image ya malamu. Omona bamama Melina, bamama Therese balongwa, bayaka kojouer nzonzing awa, baleki. Therese est passée, elle a dit, alobaki parce que abi bako jamais komanke papa na ye. Mais mpo na bino bana oyo bowuti na kati ya Sina, oyo bolongwe bokei, évitez de faire ça, évitez de dire de n'importe quoi, parce que eza aza papa, eza kwa bozomilakela mabe, non? Mwana akoki jamais kofinga papa obie koloba mabe ya papa. Nazongi na ndako na biso, nafinga Caleb te, naleka jamais à la télé dire n'importe quoi. Pourquoi? Sur base de quoi? Eza normal na bagroupe nyonso, ezalaka un mot mpe fai, ezalaka un mot mpe impayement, ezalaka et tout et tout. Mais je trouve mal que lolobaki no afutaka te, bato bazokemba, tout ça c'est faux et archi faux. Arrêtez de dire ça. C'est un papa, il est responsable, c'est un père de famille. Botosa ye, borespecte papa. Donc c'est un peu ça. Ouais. Eh, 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 mama na ngai ye, fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso e. Yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami, somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e. Na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso e. Kobanga te, yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e. Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Bon, en étant acteur ya groupe Sinac, conférence de presse ya la serre façon elekeleli mpo nga mo lokuta mabe te, toya bato r mwa mpe motu na kati ya motu bobangi ezalaka. Nazalaki vraiment na bobangi par rapport ke bapreuve oyo alobaki akoyela alakisa nga bapreuve, vraiment eza te. Oyo nga namoni eza bapreuve, le contraire oyo alakisi nga. Eza nde bavisibilité na babese. Omoi na vie soki otangi te, eza vraiment mpasi. Mosala oyo ya théâtre, Falon Bitoli, bino boza bato boye na masolo. Ntango bosala bemission, bozoyambaka bacomédien, fo kolakisa bango ke mondo eza mondo ya bazoba te. Ove Masumu de Brenda aza zoba te, bamama Alinga, bamama Shako baa bazoba te. De ntango ozoya mondo na kati ya kichakenda, na kati ya bajosiki ya mokuta ya Bienvenu, bato ya karta yolo nde esalaka bapeti basala mwa bungalo. Mais oyo eza important, namoni nango eloko ya malonga te. Mais par rapport kutu, nga moko nazalaki surpris, nga moko nazalaki surpris par rapport à bapreuve namoni na conférence de presse ya Sinac lelo. Bapreuve nga namoni Abi bino baacteur ya Sinac bolelaka trop, place ya kovanda eza te, mais président ozwa ba 100 000 ya bacontrat, bafilme, ba 6 000, tout ça, tout ça. Eh, wana eza bese, wana eza bese. Eza na terre moko te ya Sina. Talaka nga Lola moshene nde na boye nanga na momi na balifanto mpenza na ndenge akeshingaki bapeti badama chaque jour. Wana eza baleçon di biso na Sina. Twaka na bawami Miguel le goût de vivre, twaka na bakukunyungu mwaka El Chato de Kimbatseke, tozalaka na baya Wili Moshene, tozalaka na bamama Emily Ali Sumai. Biso Sina tobeta world. Omoni, bafrançais baloba: "On tape les pierres dans ma fruit qui m'a mire." Donc babambaka libangaka na mbuma oyo etela. Et puis eloko oyo ezosala Petrus, omoni, bafrançais baloba lisusu: "Si les enfants de poulet est rassasié dans la marmite, c'est que ma maman est dans les dents." Omoni, la petite, eloko ezosala ye, aza na mwa bato oyo bazwa intoxiqué te o na baartiste comédien mpe baza na kati ya makambo yango. Na kongo ya te, petit tyanga mika te na ngai na dameto wana. C'est que vous vous reprochez de quelque chose, que vous avez problème mpe na bandeko baartiste mosusu, soit vous avez problème te. Eza jalousie. Omoni, baartiste comédien ebele lelo, ntango bamonaka président Caleb Tukebana na barange Rover, bazomona azolata kitoko, bazomoni ta neti basket président Caleb Tukebana abeti lelo ya Adidas, esangani na t-shirt, esangani na casquette. Omona soki bacomédien mosusu, otala chaussure na mosusu etengama, otala rei ne rei mo boya mabe. Soki otanga omona président Caleb obeta barei bongo, esala mwa bantimambi. Mais oke motu fo oluka na bandenge na biso na monde na biso ya théâtre. Soki kutu mama Shako mabi pendu, bamama Shako, bamabi pendu, bato baleki yo, ba Ursile Peshanga, Black and Lie, bato baleki yo. Donc quand je parle de la personne qui est rassagée de toi, oyo ku basengaka bamambo bongo te, bama bomengo yo leki, ma bomengo yo leki, mama Alinga, ye leki, mama Nzita ye leki, ma Nzita. Bato wana nini odéclare? Nous sommes au Congo. Soki kutu mutu, kutu individu oyo ayibi bacongolais nyonso 5 dollar, 5 dollar, lelo atambola na liberté. Ebongo sikoyo olingo yaka na baindusa moko, toyebaka nini tosala. Toa na Congo. Omoni lelo oyo petit alalaki aloti, petit alalaki aloti, akanisi akomi ini edu. Petit alalaki aloti, akanisi akomi ondenge mama pasa oyo ya film ya Nigeria, po asenga bato wana makasi. Petit amekana okorefo. Et puis petit atanga te, petit azoya na bapreuve ya bafiche. Ah, obike, il y a des bourriques. Omoni, adouble na maternel anel kawawa etsatanga te. Yango omoni ngai so na bino aloba na oloba mwa mabe makasi, mais totikaka justice. Yo mpe je suis Caleb, yo mpe je suis Caleb. Olobi yango bongo, nabandela yango lisusu, ebimi na monoko. La petite a perdu des arguments. Vous savez, aujourd'hui, si les grands artistes de nous au Congo, on a fait de belles vidéos de témoignages pour notre président Caleb, hein? Et puis ce que j'ai retenu dans la conférence de presse de l'appétit, lui-même, lui-même, il a peur. Oui, il est peur. Parce que vous menacé. Non, on ne menace pas, c'est lui-même qui m'a menacé. Tuna nini, omoni leloko mosusu, omoni mpenza vanda tro na seke banza kota suka ntoko. Yoyebi mpenza vanda. Na seke banza petit wana botanga kombo wana, vanda na seke banza kota suka ntoko. Siko alinga créer eloko moko boye mpo bacréele bango pale. Balukaka mbongo bongo te. Motu mpo oluka mbongo na voie normale, ocomprendre, fo oluka mbongo na voie. Mama Fobala, mama Fobala, age epusani, mabele wana, mabele wana eza mpona komelisa. Dasa 40 ans, bakatelako fufu. Bakatelako fufu nde? Bakatelako fufu, batielako na sani, dasa 40 ans. Dansa 40, donc ye tobinele dansa 40. Bande nayoki mo bien te. Bakatelaki fufu obi. Nayoki nzembo bien te. Bakatelaki fufu, batikelaki yango, dansa 40, 40, 40. Biso nyonso bana ndako, bana ndako, bakatelaki fufu. Age ekeye, age ekei. Omoni mwana mwasi so akoma okoma na ba age moko afansi azobala te, ekotisaka motema mabe. Motema mabe efutaka te. Il faut rectifier le cœur. Toza très bien éduqué. Jemima, ofini olobi bavérité oyo eza na nzela oyo ezosenga ke non, Elise, zonga na se ya makolo ya papa Caleb, osola dans l'amiable oyo bayo osala, parce que ngai je trouve mal. Je crois que c'est la première fois naleka ba YouTube, je passe pas naleka te. So naleki, c'est parce que esalai nga mpe bien te nakoyoka likambo motuya boye eningisa nga motu. Alors quand je suis venu na ye, nalobeli na ndenge ya bien, je peux pas insulter, nalobeli oyo mabe te, solo bazofinga du n'importe quoi, je l'ai pas fait parce que je suis très bien éduquée. Olandaka Elise avec camarade mpena te ya dina na tomeke même na anniversaire, mais siko na nsima moko afundi patron, non, eza bien te. Wana en fait eza ka makambo parce que Jésus aussi avec ses apôtres, l'un de leurs atrahisaki ye kaka. Donc eza nango makambo ya mokili, mais tozala bato, tozala motema bonya bomama, tozala motema bomoto, tozala motema monene, toyeba kolimbisa, toyeba kolimbisa. Le pardon est une puissance qui libère. 200 dollars, c'est trop. Et puis eza nango te, eza te, eza te, y en a pas, eza te, franchement y en a pas. Donc eza te. Akozala 50 000, kodébrouiller motu 50 000 mbala moko boye, du coup boye oyo atia moto akonga na Thomson après Covid. Aza moto ya théâtre, wasi aza na théâtre, eza te. Est ce que bolingi kalaka aza na bazala bien? Alors mosala asala eza mpo akepe bana na ye. Bana basala paire ya basket 2 semaines, paire ya basket moko 100 dollars, 150 dollars, 2 semaines. Oui, bana bakuzi yango nde basakala bana libala taka baza bagarçon, babebisi. Tu te rends compte, na 2 semaines, trois paires ya basket, ça fait 450 dollars oyo bana na bachambre na 2 semaines. Asala mbongo mpona bana na ye, po abokola bana na ye. Akosala te keno monta moko akataka du coup parfois avwamisa motu moko. Et puis de l'argent oyo ozokata na likambo oyo ezangi motu na makolo, dis toi que mbongo wana, ntango ozwa yango, je te dis, tosala yango te, franchement. Voilà, dernier mot, parce que te oadresse yo poso olobi déjà, adresse message moko na ye ntina bato balongwa na groupe oyo babebisa mpe susu akomfa image ya président Caleb. Alors Élise, nakoloba na maman Déborah, ah, maman Déborah Benz, rendre son propre ya mami la chatte, moi na maman na nga, moi je suis la troisième, elle vient juste après moi, c'est la quatrième de la famille. Nazolobela yo en tant que collègue na yo, nazolobela yo na nkombo ya baacteur nyonso ya Sina. Omeka kozongisa motema nsima, s'il te plaît, meka kozongisa motema nsima, komeka kosolola dans l'amiable po trouver compromis, parce que oza mwana ndako. Po soki ozongisi motema nsima, tokangi motema no libanda, yebaki obebisa carrière na yo. Moto moko ta olinga travaille na yo na eloko oyo osali. En tout cas, zongisa motema. En tout cas, je ne pense pas na likambo asali. En tout cas, je ne pense pas, parce que je peux encore en mode, je vois, ils sont en live comme ça, namoni wana konzi. Alors mpona, tu as dit mpona bato balongwa na groupe Sina, mais bazokoloba, bazokoconfirme, oui, azalaka boye, azali kosali toujours image ya président. Bon, en fait, mpona bandeko ya groupe Sina oyo balongwa, nga na oloba mosala oyo toza, on est sorti du néant. Moi, je pas fait l'art, bayekola na maboko ya Sina ya Caleb. Ya beaucoup oyo balongwa mpe bayekoli mosala oyo na kati ya Sina. Je trouve mal moto alakisi yo koloba mbisi, moto alakisi yo mosala, lelo ou après demain tu quittes et okenda koloba mabe sur ye. Eza malamu te, eza mabe kobebisa réputation ya groupe. Soki olongwe, longwa na image ya malamu. Mona bamama Melina, bamama Therese balongwa, bayaka kojouer nzonzing awa, baleki. Therese passé, elle a dit, alobaki parce que abi bako jamais komanquer papa na ye. Mais mpo na bino bana oyo bowusi na kati ya Sina, oyo bolongwe bokei, évitez de faire ça, évitez de dire de n'importe quoi, parce que eza aza papa, eza kwa bozomilakela mabe. Non, mwana akoki jamais kofinga papa obia koloba mabe ya papa. Nazongi na ndako na biso, nafinga Caleb te, naleka jamais à la télé dire n'importe quoi. Pourquoi? Sur base de quoi? Eza normal na bagroupe nyonso, ezalaka mo mpe fai, ezalaka mo mpe impayement, ezalaka et tout et tout. Mais je trouve mal que lolaki no afutaka te, bato bazokemba, tout ça, c'est faux et archi faux. Arrêtez de dire ça. C'est un papa, il est responsable, c'est un père de famille. Botosa ye, borespecte bopapa. Donc c'est un peu ça, ouais. tempelo ntango ifweni yaya salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambani mame ye ambani mame ye ambani mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambani mame ye ambani mame ye ambani mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Emokristu moketu bilanga ye kilombo nyonso bibilange na maboko na ntima ngemeno ata kampusu ya nkoi ngetadila ngetadila na kilumbu na kilumbu ya suka ntina na ngei kelebe. Ozali wapi nkolo akoluka yo e yobomani kati na masumu nkolo akobelela yo e ndekosomba ntango mikolo ekomi mabe soki okei na moto ekozala likambo na yo po alingaki Yesu Masiya. Salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambani mame ye ambani mame ye ambani mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Mboka na mboka tozoyoka basango butu na moi tozomona makambo kolo alakaki ye eza kokokisama e rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Rachetons le temps, Jésus revient bientôt. Maranatha, Maranatha, kolo akoya. Maranatha, Maranatha, kolo akoya e. Salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambani mame ye ambani mame ye ambani mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Mudiambu dienkifeti vanga lulendo mama ungai betelo kuna tempelo mboyao mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bikayimbidila bikatusankidila mfuweyo yandikele luzo. Salela ntango e salela ntango ndeko salela ntango e salela ntango fami ambani mame ye ambani mame ye ambani mame ye kedika mfumwe ye kedika mfumwe ye yandi luzolo pangi. Ndeko na ngai baprofesi biblike ekomi kokokisama lengela ntango na yo.